En direct, studio Balobi, ici c'est Paris. Donc, favelas de Muchachalados, souriante de Caliente, comida de l'Arta. Sauce à la boulanganda. Et toi, plaisir. Ozo surprise lelo. Babi en comptant, en partageant. Tozana ye moko. Tozana ye moko. Alors, faire rigoler yeyo. On dirait des studios. Parigo, mettez le mitema, mettez le mitema. Donc mettez le mitema. Pendant sango déjà. Bonsoir en live. Exclusivité. Donc faire rigoler en direct. J'ai un mot, yoga, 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 chat. Studio Awa, en direct de Parigo. Balobi, en direct de Parigo. Jimmy Nambonda. Le 21. Le 21, Babi Bagolois. Donc, en comptant, en partageant, en mettant les thèmes. Tous un artiste, en direct à studio. Et Nabosani a Poutine. C'est le Oscar, chef des armées. Avant le chef d'état-major. Il faut comprendre. Azali. Balobi, mettez les cœurs, mettez les cœurs. Ouais, ça pour Nabino. En comptant, en partageant, en mettant les mitema. Congo 10. Balobi, Matissa, avant de solisa faire, de solisa elelo. La favelas, Asana Bisso. Yoga César Pachoti. Dynastie 2. Dynastie 2. Mettez le mitema Dynastie 2 en oyo. Ceux qui sont en kata, comme ça, c'est la rara. On a retourné, ouais, ça moi live. On peut s'amener au coup. Balobi, lycée Mukengedi, lycée Mukengedi. Hollanda, David Beckham, Thierry Kerry. Eva Moirine en Autriche. William Kankou, na Bossanité. William Epolé, la MTT là au Japon. Balobi, maman présidente, Petronique Kabel, maman présidente, na London. En comptant, en partageant, en mettant les mitema. Kabibi de Mosiese, Yebisa Kabibi de Mosiese. Soukia Dali Dana Samson. Tozana fait rigola awa. Oh, les padres à Saliao. Na studio, on dirait des favelas, soignez bien. Vicky Mbouima ma passa. Nabi Koko Tuka Difilako, Pesa Bambote. Dodembeza Tripoli. Masola Kati toujours. Et même à Kabisco Field. Yemsa Bestino Bilele. Tozana Kati en direct. Artiste Yachukelo moto Bokulaka Bokulaka Bangala Studio Axoa depuis Paris. Donc tous allez faire rigola en direct. Bozoka chante. Mettez les cœurs, mettez les cœurs. Nazo c'est la bino donc Panza Sango. Balobi mokili mobimba. Na Amérique, na pesi bambote. Na Australie, na pesi bambote. Ah ouais. Ibrahim Botouli, na pesi yo bambote. Na zana faire rigola awa na studio. Donc abina yo kana na yo kusabino na eloko. Donc boyo kango. Et ça la bino bien mais en comptant en partageant. Retournez-moi 2-3 questions quand Nengue Zalara. Dynastie 2, Dynastie 2.
Donc, nous mettez les cœurs, mettez les mitema, on a ba Mexique en mungwa, de toi dans studio, faire rigoler la peine Zaliawa. Donc, vous avez travaillé avec un ingénieur Balobi ici séparé. Favelas de muchachalado, souriante de caliente. Kumida de l'art, tababi, sauce à la poulanganda, ouais, dynastie D. Dynastie D, ya moyo, faire payer yo. L'aime sous boga, ça n'a pas image en différé. Ah, ngayo, na côté donc, depuis tout le temps, on a Russie. Depuis tout le temps, on a Russie. Ah, maintenant, à Paris. Mais il paraît que le numéro de crew, mais justement, on m'a tomate. Il babi kende mona pota. Ngana yepe nana mona pota. Yango tala. Il fait rigoler un peu, c'est mon life. Donc, fait dire. Les 20 fois. Nabia, alors on a une l'accent, on a compris de te. Borwana. Oh, na monika ndenge fimbi mais na monité. Tu sois bien non pas parce qu'il faut mon pour expliquer. Boy pena que non na batamba ki na côté moko boye ba bien. Parce que oui galère au tabou. Fait rigola. Numéro de crew donc bimaki déjà mais au monde la petit bon moi lokolo. Tout ça na notre solo là donc faire un studio en direct de favelas. Nabia obi nous la sanglo mon lokolo na comprendre affiche mon na mona ki de l'on na le lien pour c'est Thomas femme mon até obi affiche moi bimaki bimse polémique tant ozaki ba côté wana affiche moi ocha kumba mon lokolo pour kumba wana nde na se prophétiser ngai mo donc kumba wana ya mutu place makambo ebandaki o ndenge nini ache kumba moko boye o ekosa kaka bon na lobande balobaki o faire a beli liboma po ye moko mi prophétiser ki mi chaîne de chaîne o bachaka batu so ba beli mutu ya mi cha ona lokola cha fiche bango balobaka ndenge wana ba mise ba bazaka ba prophète na yebite siko lelo prophétie ngo esuki na montre babi eza montre ezo cha ti siko bracelet na kumba omoni onde ide wana yitaki wapi o chana bracelet na lokolo olinga ko lobani eza ngati est-ce que bandako ezaki nani bato basala ba fiche ba innocent tango yo mona ke logo wana la lero se retrouver ke ba cheyo siko po ça ne ba cheyo ka chaîne parce que le kokisami okute bena na beko babu senti ke kadena chaîne bakangi yo moto ngomona na fiche na nde bato baza oloba yo mo wana eza mabongisa nzambe fait rigola obi ke yo balobi oloba kote na oremanga ngoloba mingi te makambo kana champ yango sélection liberté ya bien liberté déjà que na ba place ba eleki de ba 1 million ça ils ont publicité mo ya makasi mais eleki de ba 1 million et puis ils on dirait batu balingi ngo mingi mais bi ke batu balingi balingaka tango se dévoiler tango se dévoiler ba yo ka bien ko les gens mo se dévoiler on dirait public continue chez quoi c'est mon eza pona batu tout et pona batu pona yo eza pona nga eza pona batu tout dona yemi vi considère via batu tout bien pona nga yo ke batu yo baboya ngana Saint Thomas ngati nani ngo azanga binemi la moki so za binemi fo ka nzembo ah ouais ce qu'on a dit là mon dynastie la dynastie D au traversé donc soleil na ka mo soleil bo sali donc ka bagarre à champ undi pena na woyemba parce que au traversé au keti na quartier latin on dirait dynastie tout le monde peut chanter sauf Mutumoko on dirait tout le monde peut chanter mais sauf Mutumoko non soki au keti na quartier latin bato bazo la on dirait les sous na pena mo na quartier latin na mona wenge na mona quartier latin na droit ça y a droit na latine oui na droit siko mutu moko oyo akoyemba te na dynastie okoyebisa biso la polémique on dirait te la polémique te la polémique wana polémique mokili bomona ngai na si bolanda bo remarquer que soleil ayembi boyoka chance soleil ayembi danger donc quartier latino ekoti na dynastie ba ici lupango mulai ndenge mon frère alobi azana droit mais bino moto botuna nga ba question o boyo on dirait na dynastie batutu ba royemba sauf mutu moko mais bino bocha kombo wana
faire rigoler à Roman à combat, on pas comprendre que ça polémique n'a pas. Mais on a sauté. Mission va la ne va ça direct on a fourré polémique là. C'est ça polémique, c'est ça que tu dois comprendre. Mais tu dois comprendre que faire parce que niveau au lobby au ben a fini. Dans le niveau. Au comme même dans la Costa Ngwanzu. Au moins que là ngate. On dit que la dynastie la Costa Ngwanzu ya Oyemba. Non. Fini tu vas y pour babi que Bangwanzo ou ta Turquie. Je matina dingi et go tobola dingi. Pour bien Oyem ça fini. Dans la businessman. On a cadre business. Nanenga showbiz. Je pense. Fini dans Oyem. Ozo flasher. Oyemba. Nous avons mon donc tout le monde peut chanter sauf Mutumoko. Fini Toroyemba. Donc pour la monnaie déjà tu as abandonné la campagne à Siwa toi. Super na bambonga mabanga. Vous bien. Bien sûr. Et le problème problème et quand on finit de voir Santa. Si bambonga mabanga na formé. Picasso ne veut pas s'informer. Fini dans ce diable bambonga mabanga. Bon fini de babio Oyemba. Continuez à se bambonga mabanga. Problème est invité dynastie. Et puis ndenge bo beta dynastie wana. Na moni pe sous malage ayaki. Ozongi pena marche arrière. Osunga vieux oyo. Pour malage pas beta net ba Carlito ya monde na noyo ke kala. Et puis azam tuma yemba pena na odemba kuna. Est-ce que tant ozwaki malage eyaki na idée nini? Po yena ki wenge na omonete na ki quartier la tepe na omonete. Elo ezana mutu na nga Bombo. La idée. Idée ga. Photo zone sandé tono yemba ka. Bombo li tono sala ba. Tozana ba grand ba yemba belé na kasi. Ah ouais. On a fait nga na ko en fait, des malades na ko ici rêve ya vie. Donc quand on est ça honneur, si rêve. Oyo kala o refa déjà oyemba na ba vie on a kala ba vie malage ba toi. Des fois donc parmi le palmarès c'est ma camarade. Lui na yembi na vraiment ça. Siko dynastie na biso oyo ya oyebimaki ya trap oyo batutu ba oyo ba batutu ba sepela inango ba concert na biki ndenge za bo bato belé baki na besoin ya ba concert malgré fête ça les 21 on est dans la fête avec retrouvailles moi photographe osala bien sûr non fin du mois déjà moi toujours pour on a déjà concert à dynastie la fin du mois on attend on songa mboka toujours banda to bana to songa la siko bato belé ba oselo na king mais a na poto ngane tinga na part na ngai ngana lobaki boye faire rigola ndenge amat oyo jésuite ndenge osekwaki na mona yeke mataki likolo zaki zenith na mona neti ndule mobo ya zenith ya munene neti ya grandeur ya zenith au place otikela biso pona poto a place otikela biso zai na zenith est-ce que okozonga na biso na zenith pona opesa bato poto po bato poto ba mwana neti ba programme tozo salon tozo sa plus pona bato Afrique mais bato poto on dirait olingo calculer bango te mais yo moko oloba nini pona musique attrape wana po koyo bango bien fona basalo ko ba zenith olympe za mu e bien mais amuke oyebi situation ya na biso ya biso ba artiste vis-à-vis à poto et c'est bon na net je pense c'est bon là voilà le yolo neti yo faire so cheliba na zenith ndule beta ngo je te jure et ça va combattre oui va combattre na pesi mango ngali ngaso tokutana na ba communauté tokoza on na bien na ba communauté na pesi Jibele Kora Bambote, Maître Barabas Bambote, na pesi ba Jibele Kora Sali, yemta solo la na bango comme intermédiaire, na pesi ba Rex Kazadi Bambote, na pesi ba tout ya communauté, o ba solo la makambo. Turamboma, na pesi Bambote. Ah, talaga. Yeku talandara look na yo. Babé Masombo Batutu. Donc, on va comprendre que le vieux Guy Gérard. Donc, ça dit pour autre chose. Déjà, on va solo. Ah ouais. Donc, en tout cas, combien 700 personnes, on va boulot,
on a fait rigoler même si on dit mettez le cœur dans les fait rigoler yo habité boulot est pas sur tout il faut notre pour comme trépied le beau est comme trépied mais na ngana sengelo moko la négrite mondelende yele lo était pour na boulot ya baki sengela ndelo na lo lingala wala mère mère la négrite la nègre maman la négrite la nègre maman négrita mondelendele donc professeur kimbanguti batumwindo bakomi mundela komi mutumwindo yesko akomane mutumwindo yesko alingaki na sengeleka akapela ya nzembo déjà na boulot akapela ko sa mate po ya déjà trouvé ba boulot boulot mundela zo bango déjà po eza nzembo moko boye oyo ya yebela musique Congo ezaki important ezaki nzembo ya vita imana donc po ya yeba musique Congo ayeba ngona nzembo wana do abana oyoka musique Congo nzembo ya vita imana vita imana pena ten siko na ezaki solo la bien non yango non oui voilà donc ayeba musique Congo na vita imana yango baki soko sengela nga a cappella voilà trop kala ye trop kala siko to na studio c'est ça to sala ba faire banze bezola oyembi trop je te jure siko na bien bon côté wana kuna na bolondo banze muloko ba pénitentiaire ya ba lubwako ya ba venani gampe bozibozana yela kyo pe na mutu ya mo non oyaka kotikela nga jogging na lubwako po bando bimi so beta ka ba jogging moso bimi siko ba jogging ngo batikaki yango ebele kuna ezaki ndeni yela kyo te je pense que non relax jogging ekota chaque semaine na parloir ezokota ya na parloir faire rigola ça dit bando comprendre était mais mutu tala niveau bilambe bando ya chaque semaine bilambe zoya na ba manda siko faire rigola oyebi bato bapanzi sango ozana bracelet na lokolo namoni bor mo evimba wana mais yo ebika ningo lakisanga mokati est-ce que bakozwa mo activité batala taka kibombi ya plan quoi va comprendre que sozo bouger mingi te eloni si la raté faire ça de mes plaisir si la eloni si la raté c'est si la kala eloni si la faire rigola bi eloko nini et si la raté de Cécilie ouais Nicolas en forme na moni très en forme Vincent on continue on fait écoute la voix donc bomoni faire rigola yeyo donc artiste na bino dynastie ezolambama awawa masolo kati toujours ndene ebisa bino et en direct des favelas de Muchachalados c'est dans l'action Robeta Mbonda. Nzemo ko toko On a l'action hôtel Flori Mamafoli. Bon comprendre. Tous en studio. Génie ivoirien. Tous en studio yango moni na il faut na katara banzembo. Bamsu babini. Téléphone est téléchargé papa Hervé yembela semeki. Moni ya bato baleli oyembeleka vita imana. Baleli demande mundelende lycée Mukenge dina peso bambote David Beckham Cherinker na peso bambote et puis Aimé Makabi Scofield na peso bambote Bessino Bilele na peso pe bambote donc tous en direct à studio depuis Paris de faire rigola yeyo le 21 donc à Paris à koya komona public na ye pour signer autographe na bien ba t-shirt numéro de compte t-shirt numéro de compte on a ba shop mais on a té ba t-shirt wana ba t-shirt wana oh na mona ba tiba numéro de compte 45 06 numéro de compte na ba t-shirt on a zo ba monter na salion na mona ba t-shirt bon shop na mo non éviter que ba mise le shop na bimse na shop ba sali shop mo en ligne boye bazoteka biloko donc apena zo mona ba biloko ba teka ngo cher na ba golo ba keba bakeba biloko wana pour artiste on dirait bien on internet non et bien on dit bakeba na biloko wana eza ngai te bazoteka eza ngai te do wana yo te ngate oh makambo ya compliqué nani wana obi bozo bolinga bo continuer tema to public ba alia bo comprendre to continuer boulot donc ça dit photo bimana to bimana ni à live na to bimana live faut bouler zo continuer en tout cas bo moni faire rigola ngelo no yese mnoka artiste na bino yeyo et puis lo ni na ngana luba ya makasi te wana na luba mote
on est sur le lot et tu as des ordres tout ça dans le studio mais là tu connais nana le ba pona ba musicien mo ba na kini ba est-ce que c'est toujours l'actualité ben on les a bloqués ba TV on est comme administration ils ont en direct ça ils en direct ouais on a le TVT non parce que c'est l'actualité ba tu bazo le ba ke ba musicien mo bazo ya na bi bazo le actualité pour la après pesa mystique c'est l'actualité mouvement non mais tenga l'actualité mystique na yebi ke batutu ba koyemba sauf mutu moko public mutu ocha kombo ba on peut ba découvrir wana ndenga na yeba ke elo mone po zo batutu ba finiti ba koya mais mutu moko ndeye fois yate parce que surprise netika perception na dynastie oui mutu moko tika nani mutu moko tika nani les grands mopa non. Les grands mots ah faire rigola. Ochenga choboa. Les grands mots. Nga kantseka mutu wana oyo mutu batu. Public. Boko mutu wana oyo. Surprise à malonga ya moi les grands mots. Mopa ozoya wana siko to comprendre tout le monde peut chanter sauf mutu moko. Mais nga la sepeli ndenge mutu wana nda boulete ki mopa. Mais le gars mopa oya est confirmé maintenant tout le monde peut chanter sauf mutu moko. Donc les gars mon pas Azoya fait rigoler à la boulot. Merci beaucoup en tout cas pour l'artiste à Pessibisota et voilà fait rigoler public donc voilà quoi natiki au bossé na yo batutu bazalia c'est le Oscar pas zalia écoute marine na tout ni rien Poutine yo babi au comme chef d'état-major donc comme chef d'état-major chef de guerre tu vas comprendre était so ba monika faire faut ba mona yo Dynastie, Poutine, dynastie. Ozo silika mabe. Wana mkonja mboka. Na robeta batu masasi ko bananjili ti. Tibova. Chef d'état-major yeyo, c'est Léo Scram. Poutine. Donc mkonja guerre, mutazana ba bombe biloko tout. Donc yé bazana biso na studio. Donc voilà, ils ayega vite fait dans l'équipe na studio dans l'examen que le padre il est en train de bosser, azo travailler. Favelas de muchachalados souriante de caliente, comida de l'arte, sauce à la poulanganda, chaud dedans, chaud dehors, chaud partout, moto à la studio, Picasso à l'ingale na lobara, Picasso yeyo, oh papa rosa abogele Picasso ba jeton, Picasso as artiste, nzembo artiste, nzoto artiste pardon ils sont imperméables, la te mai ekwe donc, et que les gars n'ont pas soir, obligé. Je sais que je suis donc des fois au moins senti peut-être que soko au loba nga pe na comprendre que ça elengi donc bo tant bo finga na isanga gumo na oke elengi ba faire ba yo kaka allez la tiki merci merci na bino na tiki bino merci bo sa boulot check ciao